se mingi na bino baye vaso bozwi libaku ya kolanda biso na mokolo ya lelo lisusu tozongeli biso na bino lisusu awa epai ya mfumu kusu oyo ndenge tolobaka ete ye azali liziba oyo ekaukaka te tellement ya koyekola epai na ye eza ebele bomonaki na emission oyo eute koleka ete tolobaki tosilisaki mitunda na biso te tozalaki na yango na yango wana lelo esengelaki biso lisusu na kondimama mpe na bango kozonga awa mpona toyeba lisusu kosilisa maye tozalaki nango na kolika ete na mbala oyo vraiman tokoyeba kosilisa nakozala ngai moko te plateau na ngai ntango nayaka awa tokabolaka ngo na tata ndombele boni kinga na kati ya tumba nyango ya balanga mbote na bandeko nyonso botoyi bongo libaku ya kolanda biso omokolo molelo elobi nengo ya balanga toye na liziba ye kokaukaka te tolobaka bango bali ebale biso toyaka na mwa bitokeli na biso sofre bino botikala skoce po ya libe mpo na ntere na bino tokotunaka makambo mosusu biso toyebi kasi na ntina ya kopesa bino savoir nde yango elingisaka ete totuna mituna mosusu liboso ya lisongi atila fumu kosoki ya mozala mpanda na mbola bolanda biso na bokebi mpenza na elongo ya nengo ya balanga mbtv mpe vuvamu television ensemble nde toye lisusu kozwela bino mayele mpe boyebi liboso ya lisongi atila fumu kosoki ya mozala mpanda na mbola matondo fumu koyamba biso lisusu epai na bino na mokolo malelo matondo mingi nengo ya balanga elongo na tata ndombele mpo na nini te balandi baso na bisika bie bazwami na bandako na biteni biso liboso ya bitando bya bango fumu tokokota mbala moko na mituna na biso na emission oyo elekanaki tozalaki na mituna ebele kasi mingi vraiman toyebaki kolekela yango likolo likolo mingi ngai tolingaki toyeba nanu lelo tokotuna sango ya vuvamu te po ete ezali malamu na kolanda na bino ndenge bolobaki kasi yambo ete tokota mituna misusu tolingaki toyeba mfumu mpo bandeko moko mpe batunaki ngai yango batunaki biso balobi ndenge nini bango nyonso balandaka fumu kimbangu tomoni lelo baoyo bazolanda fumu kimbangu bazali ebele kasi lolenge nini ezosala ete basangana te bayokana te guerre wana ya leadership pourkui eza kobima na bango eza kopesa biso mpe mpasi toyebi te tokondimela nani matondo mingi ya nengo malanga bituna ya bandeko ezali malamu tobandi na yango mpo tobosana te mpo bandeko batunaki biso matondo bituna ya bandeko ezali malamu bango baza kokanisa tozali na guerre na bandeko mosusu to guerre ya leadership toza na guerre ya leadership te ezali kaka likunia po mundele atikaka epai ya bayindo mpe bandeko na biso bazangi kozala na sikle ya ntemono mpe mibeko ya bikela na kati na bango yango bomoni ezobima lokola ete toza na bitumba mpo toza na bitumba lokola na bango bandeko bazotanga nkombo ya mfumu kimbangu kasi bazali na bango te na kati etumba ya lobiko ya bayindo bokeseni yango wana bango bazosala mangomba na bango baye baza na kati na bango oyo bango bazokamba baza lokola baklia na bango biso tozobunda etumba ya lobiko ya bayindo bokomona ete biso tozosala etumba na biso religion africaine aza kobunda na religion chrétienne religion islamique religion bouddhiste tozodefendre loposo moyindo tozongisa moto moyindo na boyebi ya botata mokeli kasi bandeko wana bazwi kaka nkombo ya mfumu kimbangu bakotisi epai na bango mutu na mutu abandi kosotoproklame nga naza boye nga naza boye nga naza boye esika kaka bakoyoka balobi na bango bo siko mfumu kuzu
et comme à vous t'es pas nabiso et comme babandé ko finga bino quand pour moukou sa finga rabango a finga rabango te pour ceux qui basala qui n'a tate tumba lobiko ya baindo bande ko nabiso wana mbela tamo kwa finga quand pour moukou soute mbele to sanganaka poto bunda et tumba kasi lokola bango bazana bango na kati ya bitumba te biso toza na kati ya etumba nde bongo toko baki sako limbola toza na kati ekipe joueur oyo azana souci ekipe gagner abomaka nzoto ayebi kopesa pe pass na baninga pe asala kamanso ekipe na bango ezala na lokumu po batia babi balonga kasi ba feneya baye bazalaka baebi na bango kobeta bale malonga te bango nde ba pimelaka siko ba meilleur lokumu soki meilleur na ekipe na bango achebi bino bokanti bi wana chake za ya nini ezaka ya kisita okanisi nini non ami yebi kaza footer ya kokoka kochia bite yango akolinga moninga o balingi bandima bakitisa moninga wana parce que pour na ye yebi ke ya kondima manete po za footer nda kolinga siko akitisa valeur ya moninga Joka moninga oyo azali na ye meilleur akolingani komikumi sante azali meilleur po bato bakomona ki meilleur na ye na bokasi oyo ya kosala po ekipe elonga nde bakokumisela ye meilleur eske bandeko na ngai wana na tuna mutuna bazobunda etumba lobiko ya baindo to mutuna mutuna lopango na ye esika asotoproklama bitumba ezali en face yango bozomona sikoyo ete ndenge bakeleli mangomba batali sima ndoki na bango na ngambo na biso to bundanaka babetaka na ngambo na biso nzoka mandoki ebomaki totalisango na ngambo banguna bazali soki mpu mokimbangu ayaki mokimbangu baye po biso bayindo tokotaki na bowumbu yangwana mpu mokimbangu ayaki soki botangi moïse mpe po bana israeli bazali na bowumbu na egypte bokotanga moïse po aye kolibere bango bokotanga yesu po bana Israel basaki na bowumbu epa ba Rome yango na bokotanga Yesu siko biso soki tokotanga mpu mokimbangu me mpo na bowumbu tozaki nango epa mindele siko ndenge nini bandeko oyo balati kombo ya mpu mokimbangu balingi kokota na bitumba te na mindele baza kutu fanatiki ya mindele balela mindele bazosala mosala sans ideologie ideologie eza te na kati Ce qui est une église qui est une église qui est une église qui est une histoire de l'église. Pour les lots, ma papa a dit qu'il y a une propre église. Mais mon église qui est une colonie scolaire. Si vous avez une église qui est une Yamonde linga keza la religion kimbangiste to religion africaine mais bangosko bazali église chrétienne balobi bien église de Jésus-Christ mais siko baye bakanga kampu kimbangu to baboma mais abana les aba chrétien na kombo ya Christ wana ya Yesu ndempu kimbangu bazali la ki condamné na 30 ans afin prison de bela ba condamné de bela sikoyo continuité ya œuvre ya Mfumukimbangu il faut ezala na opposition na mindele mais si ko mindele bakeli église wana po basala obstacle je to kende ke pa bana ya to zako kende pa bana Mfumukimbangu to ke pa bateko lo to lito lobi na bango bolongola nde kombo ya Yesu esa na simple ezé loko loba mina chambre soki botangi livre vert ya église kimbangiste Oh papa di angenda koma na page 14 balobi bien mindele na Yesu na bango bazala na ekuna po bakoko na biso basambelaka Yesu te
biso tokoloba soki bandeko eglise kimbangiste balongoli kombo ya Yesu balongoli kombo ya Jérusalem na kamba pon kamba etika la kamba mais pour moko na 2013 bongo ya Jérusalem kuna siko wana oya ba ya bango kuna na na moyen orient wana ko salani parce que souvent ba bengi nouvelle Jérusalem nouvelle ça na français Jérusalem ngo wana ezana ki hébreu Jérusalem donc elle ko ba ville ya kimia omoni or awawa nini Nkamba ezali ville ya kimia te kasi ezali cité omoni ezali cité zesika o mfumu kimbangu atelemela ki pasa la misala donc église kimbangi ezali na raison te ya kokamata mai ya bible cha epai na ye mais soki asala ki yango kuna monsieur Petion kuna bamindele ba komplota ki bayeba ki ke bayinde lokola bazozo independance bako boya église catholique siko église kimbangi se soka zalaki amme mabosolo ya mfumu kimbangu yende akolingaki ko remplacer église catholique donc église kimbangi se lingaki koma église d'état même na période ya président Mobutu proposaka bangongo église catholique il fallait kende tozala na religion kimbangi alors soto na religion kimbangi se soki totangi mais il faut que boko monake et bongaki l'état na religion babala na bazale loko moko parce que lelo Europe et c'est Europe chrétien Moyen-Orient et ça islamique ce ko ke kunana orient basa pa bouddhiste majorité bien qu'hindouisme pesana kati na ngamba benga mais si ko Afrique mute qu'Afrique le razali sans religion parce que mundele a piégé qui donc église kimbangi c'est ali piège oyo bandeko na biso soki to vandi to lobi to solo la makam malamu ya solo bayebi malamu ete bazali soko piège alors to longola mutambu wana bo moko ezana ngwe loko moko simple mais ndenge bino bolobi wana ezalo kwa makanisi ya batu ya kokanisa oh non soki lelo to meki kondimela mfumu kusa kukoma representant legal ya église kimbangiste te église kimbangiste azali na organisation na ye na makambo na ye manso kasi libala ya religion kimbangiste na église kimbangiste donc religion africaine kimbangiste religion biso bayindo na église kimbangiste ekozalaka ni sitani soki bango balongoli kombo ya Yesu balongoli makambo ya kimo Yesu mais bango lokola baza wana bazali reproduction do baza musuni ya mfumu kimbangu biso toza molimo mfumu kimbangu est-ce que moli mona musuni pone balana esa bitumba te ce qui moli mona musuni ngeta to kote la kaka esika nyango balanga babande fumu kimbangu entraîné bali ko kotu ekipe na bango oyo ba joueur bali nike na kati ya terrain misungi ati na fumu kusu oyo nyonso basalaka monsala mais entraîneur bazali komona ke ba joueur na ye mosusu basa kotia bi na ntango ya bango réaction ya fumu kimbangu te na esika tokomi po misungi atila baza kosala baconférence ya makasi na kombo ya fumu kimbangu mais bato baza koya kolatisa yango bosoto bolanda conférence wana te azwilaki yango misolo epai ya président Kabila bolanda te ndenge asalaka bavoage libanda ya mboka na ngola baconférence azali moto ya soloka moto ya kisi akomi kotia bi na ngambo ekipe ya fumu kimbangu bongo entraîneur na ntango wana alingi kaka maboko ekipe na ye pola bajoueur na ye moko baza kotia bi réaction ya fumu kimbangu toyebite litene matondo mingi na ko toko ya nola bino lenge mibale ya liboso toyeba kosala club différence ya club na équipe nationale hein sikoyo awa bozolobela likambo ya équipe nationale parce que tosangani toa na équipe nationale alors soki na kati na équipe nationale capitaine to bon moko ya bajoueur meilleur azo tchabi baninga soki bazo tchabi na kana bango mais entraîneur ausani ako déclasser bango
na banzi eza bongo. Alors ce qui est en ascension, fumukimbangu bakaboli bilembo ya mutu na mutu. Mena kati ya batu nyoso achaki mutu. Me bandeko loko bagota mina balikunya bosomo na ndenga nini entraîneur azoke ndeko longo la kabangote. Bomoni teke bele nanu bazongi mokila moli moteka singala siesili. Ngali sili bango ponani. Po bilembo bazalaki nango ezalaki tozala bomoko poto bikisa bayindo. E no to bebisa etumba lobi kwa bayindo. Toko ibisa bino. Lelo bozomo na bitumba ono. Meto bandaki to sanga na biso banso na 93. Tant tu bandi ba campagne. Et ba campagne, on attend ton bandi, on biso ba to regarder ba campagne. To le bagini. Nenge to zo sala ba yindo banso ba bazo longwa na christianisme to na islam beto ba na mukuse na ba religion étrangère. Tant ba zongé pa na biso. Ba to banso ba kota. Na banda ko eza biso dien ko beaucoup ti bundu dia Congo. Kota o kuti naf kota o kuti snaf ta fe ba nous sommes des cas de côté bisika nous sommes essentiel de longue langue en bonheur tout ça bisoka ka bisomo qu'on a discours mais n'attend wango kaka wana bosanganiza baboyi ce que tout ça tourne bozo banga na ponani c'est que ce que bozo banga na elinko loba okuna za dérivé ya oyokuna boza ba dérivé parce que ce boza ba original beaucoup banga mutute beaucoup banga kosangana te hein ce qui lelo Togo sangana na équipe nationale. Mutu na mutu azali meilleur epayi na ye. Metango bache bino na équipe nationale. Entraîneur ako yeba kochia bino na baposte. Mutu ako banga muninga ako zalate. Mutu ako luka. Pe akanga muninga swati na kisi ako zalate. Pasko zana talana yo. Ma pesa ka bino exemple bele. Ndaki sa entraîneur Vidinik. Oye entraîneur ka lebar. Tanto ju Coupe d'Afrique na 74. Mais azaki na deux meilleurs joueurs. Naïmana, Bazana, Kakokotepe. Na Vita, Bazana, Mayanga. Siko, Bangomi Bale, Bazaba 11, mais pas Beta Kamakasi, mais Bazaba Biter. Entraîneur, Azana Posse, Babina Terre. Comment on dit Asalini. Ache, Atiki Kakoko, Tikalana 11, Matindi Mayanga, Kende 7. Comment on dit bien que Mayanga gauche, na 11, mais entraîneur, Atindi, na 7. Et Mayanga Betaki na 7 a brillé goudir. Donc, Kakoko, na Mayanga, Bawela na te. D'ailleurs, Tine lobo dingona bango ezalaka, babenganaka, okuna bengi, Modogo, okuna bengi, Dede Ballon. Hein? Parce que, non, moutabanga mouninga na kata terra zalate, parce que yo za meyer, nga na za meyer, entraîneur moutabanga, tchem sur pa poste. Mais, kona nini bat de ko nyo so babanga naka, bakoka kako sangara te. Et puis, si vous avez l'occasion de se permettre que tout comme ça, que si vous avez l'occasion de se ngai, na salabwe, ngai, na zongi sabwe, yangwana te batu basangane laka. So ki to sangani, to tala iloko nini ko sangi sabiso. Lobiko ya bayindo. Fumukimbangu, bandi mama epai ya bayindo. Meboko mona, bale kana ba television, kofinga ni songantila. Na sali bangani. Ce qui est tozo bunda et ça pour na lokumu ya bayindo d'ailleurs ba musuba mi pesi na bango kombo ce qui ndi la Congo ndila Congo za kamane ko banda ki chasa ti Congo central la mona ndila Congo e bon musuba suko ce qui bango ndila Congo za pour na ko kende Congo central ba ki na bango ndila Congo central mais le biko ya bayindo ezali na kati ya lokoso mulimo na ndila mfumu kimbangu e mfumu kimbangu bazali pona bayindo ya mokili mobimba ya bon ndila Congo te. Parce que Ndila Congo bangala bazali kati te, na kati Ndila Congo baluba bana kati te, baswahili bazali te. Hein? Est-ce que Fumu Kimbangu yaki kaka pona ekolo moko? Te, mundele kuta lobi. Tant que vous allez me connaître Fumu Kimbangu, sachez-le que l'Afrique ne s'en sortira. Mutuna mutu de Fumu, sagi totali pe ba yemosu bana ulema na Je suis un peu plus grand.
Mundela kote laki awa pe bokonzi na biso to bungisaki na Afrique Egypte na biso wana motema ya loposo moyindo yango nde sala ki royaume Congo yango bomoni Mundele abandaki na na Ghana akoti na Ghana me amonaki te motema ya bayindo kasi tango Barthélemy Dias Naba Diego Kao, Naba Pero Dias, Bazongi, Sima Yako Uta na Ghana, Empire ya Ghana, Bazongi Bakei, Kuna Namboka na Bango, Pero Nani, Barthélemy Dias, Azuami Malade, Ndesiko Diego Kao, Akomaki Mutu, Baye, Tangu Ba Moni, Ambushiri ya Fleuve Congo, Tangu Ba Koti na Royaume Congo, Nde Baye Komuna Te, Voila Bokondi ya Baye, Ndo Sike Zaledi, Yango. Ndesika Tsaku Nevunda Salaki, Pe, Zingapour, Oyo, Motema. Yango zo sa la pe lelo, Congo Oyo, Balovina bino malam, soko domine Congo, domine monde. Soko zui Congo, ozui mokide na maboko na. Donc Congo zay n'importe quel limboka. Na lo lengo na toko limbo le la bino te, na lo koso, na lo koso. Lo lenge to zaleli, na kati ya bikolo, eza na ekolo o ezali ya bokondi. Na kisa le 12 tribus d'Israël. Me tribu ya jidande ezali tribu royale. Osomo na sikolo. Alors Yezu ayela kawapi. Yezu ayeli na kati ya tribu ya jida. O ezali ki tribu royale. O ezali ba juif. Tokoba. Alors Yezu aloba français te. Yezu aloba ka araménien. Même pas hébreu. Alors, pas qu'on a araménien, ou ils avaient qui dialecte. Alors que prédominance, maintenant, on est qui hébreu, donc on a bien eu du mal des animaux. Donc, quand on a dit, on a dit, les alakaka, bazoloba qui Congo. Mais bazoloba, monoko, oyo, yo, sango, qui te la qui. Prophète a télémaki, na le kota wana, qui comme sacré. Le kota wana. Oya mwana prophète a télémaki na. Ma belé o prophète a télémelaki. E kozala sacré. Omoni. Alors, ndenge le lobo zolo ba Jérusalem. Parce que Yezu a télémelaki kuna. Mais si ko ba juif, tribu royale, ya Israël, ba sala ki erreur, ba te ki bo kondina bangwe pa ba Rome, nde omoni si ko Rome, a memi bo kondio Yezu a yelaki, a ke nango na, na Rome, alors, à Memina, les 10 tribus d'Israël, où ils ont dit éparpillés le long du monde. Mais tu vois ça, la bino découverte, que la majorité, il y a des milliardaires européens, mais ça, des juifs. Et le long, ce qu'on a aux États-Unis, pour nous donner, il faut pas l'aller là. Il faut ça, la dire moins juif. Mais si quoi, des juifs, il faut ça, qu'on donne des sous. Pour l'État d'Israël, le long, mais il faut ça, qu'on donne, pour nous. Europe pa ibakenda ka parce que ba perdaki le lope Congo aza ko se comporter mabe ozomona donc makambu ya ko solo la na bino ezala ka ya ebele parce que na spiritualité makambu za mingi lelo eloko Mali azo sala o tieke na Burkina Faso ndenge Mali lelo azo bengana mindele pa ina mise makambu Congo na ko sala na periode ni se uta ko leka mais ni ne leka ce que lelo les 10 tribus d'Israël bazwa ki bokondi. Eza na geste moko eleka, di solo moko yezo abeta. Ya le bon samaritain. Ozomona, kombo ne yebante, eza kaka le bon samaritain. Mo samari ya malamu asalaka eloko bwe. Po ba juif na ba samaritain, ba zale koyo kanate. Ba tebele ba kantaka on disese. Men zoka siko eza ki lisese te, pona nini. Samari eza la ki kapital ya nord, Jerusalem kapital ya sud. Si koyo capitale ya nord pa basa ezala ki Samarie et ya ezwa ki les 10 tribus des tribus na sud
tribu ya Benjamin, la tribu ya Juda, bangonde capitale ezala ki Jérusalem. Siko lokola mo Samarie ya salaka malamu. Et ezala ki apprécié Samarie et ke ko dondwa lelo na Europe. Et ke ko sa l'Europe des 12. Alors, lelo sikoyo Mali malamu apesa ka chemise na 88 apesa ka chemise et tant apesa ka chemise na bilaka ya Mpumukimbangu. Et paï Mpumukimbangu achaka bilaka na kotinda motangisi. Malien a monaka motangisi na difficulté makasi. Po ba uta eko beta e makasi. Bilambe pasuki. Malien a vu chemise apesi. Alobi tango kokoma na tango na bino bobosa na madete. Alors, si quand tant que des autres d'obitumbeya qui n'a perdu la carte du président, montangi si à Limbola, à l'obagnonso, bah corrompu, oh non à Limbongo, oh non à Saliboye, oh à Saliboye, oh tika parce que mounye la zone dribble bino bozo risque pour rater ma kambouya minene, peyatina. Alors, si quand yo ma kambo politique n'est pas ça au Congo, au choléra tant que la période, il y a moins de qu'un Mali, au moins. Alors, si vous avez une aile spirituelle, il faut vous aller mailler. Au moins, ma cambo à consoler, baïn de tolobi, bon, on a distraction. Est-ce que vous avez une ponanine révérend moun? Révérend moun, aïe, à l'obi, qui a ça, la réunification, y a monde. Mais révérend moun, a joué, ba gêne, y a Congo central. Pour abadi sabango, na ban abasi, il y a Hiroshima, na Nagasaki. Mais ça code, mobimati. Révérend mon ayeko luka ban pays valongo. Pourquoi que nous avons bénédiction par naï. Révérend mon azo bunda makasi di bote pour mon kimbangu ba pesa e ba pasteur. Tope ba mon moko bana parce que ba bali di tuma na boke na poke ya papa d'angene. Ba pesa e batu. Ba ki nous avons bénédiction mais to azo luka kaka par tous les moyens. Révérend mon a luki mo butu afuka mazo baten. Ce qui est bénédiction parce que à cause de mon qui est le Seigneur du second avènement, mais religion africaine, quand on a un temps, on a tout boni, tout comme le président Mobutu, jamais, on ne peut pas avoir bénédiction, on a été révélé, on a été échoué. Donc, je suis un peu sur le nabino, la spiritualité, ça a été ébélé. Donc, tout le monde a un comportement au bandeko, au sala, au bandeko, au bandeko, au Congo central, au bandeko, au bandeko, au Congo, mais bango baza bakulutu. Et bon, il y a des gens qui jamais pratiqué le tribalisme. Parce que les gens qui ont été mundele. Tant que les gens ont été l'esclavagisme est côté. Mais est contaminé l'Afrique, Mobimba. Alors, tant que la libération est là, bon sommet est côté là. Mais il côté là, kakakuna. Et que bandera kakakuna. Alors, tout ça, c'est que ceux qui font Mokimbango, ils ont été dans Ngambo, ils ont été menti. Parce que Ngambo s'est retrouvé de l'Angola. Makambo bandela qui n'était ni wana. Abomisi ba prophète ba ya vitankanga ba ya kimpa vita kuna. Tango ba kaboli mabele ya conférence na conférence de Berlin. Ne laka ya kimpa vita eko zonga. Ya mbasi eko zali na kati ya timanti. Donc eko longwa siko na mbanza Congo. Bon. Azar te. Parti où il y a qui me parle qui est là qui et il s'est retrouvé dans Gambo Congo Belge. Il y a un peu ça que pour moi qui m'a mis là dans Congo Belge, dans Timanti. Pour moi qui m'a mis là, il y a un peu de temps. A Tibilaka, à l'obité, dans ma belle et ma dîme, il y a un peu de temps. Et qu'on peut dire là, où est-ce qu'on peut dire ça, il y a qui. Donc ça, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. On a dit tout ce monde à l'écambo. On a dit l'écambo. Bon, et si tu as dit que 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 tu Congo. Mais dit que tu Congo, te as dit que tu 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 Congo dit que tu as dit que Congo as dit que tu as dit que tu as dit mingi kote na bino tomoni pe. Ba konjambo ko pe ba yena bango mbala oyo ba lokina bango pe bango ba bito ndima na biso Jésus-Christ to ndima na biso Jésus-Christ. Est-ce que relation en tant que chef spirituel ya
religion africaine. Relation ezali lelo ndenge ni soto koloba na ba conjure bazalia parce que soto moni neti na toke na ngambu ya église catholique to zake omona na époque ya chaque président il a été quand même au ka neti na ba mobutu ba benga ki malula na ni boye boye. Alors lelo relation ni ezali entre Bino, en tant que représentant de l'Église de Noir, religion africaine, na bakonzio, notamment papa président de la République. Est-ce que assez approché Bino pour la koluka, koyeba ndenini etambola ka religion africaine ndenini, tope te Bino, est-ce que bo pesa déjà pour savana ya kokoma pe koluka kokutana na président de la République, relation na Bino lelo parce que to moni ete na ba prédécesseur to loba ki on ambala wana, quand même on dirait courant ezaki koleka na malamu po azalaki soka seulement likamuke ba ba konzi ya bazaki kozanga te notamment bozaki kozanga te mais lelo na président actuel ba relation ezandenge nini atako ye andima rabino te azana ye na père spirituel na ye matondo mingi na bandi toyanola ki la fois passé tebite o ba lukaka lokola relation soki ezali bato ya bande sika moko tebite kasi boye bana boye. Depuis le Congo a l'indépendance, nous sommes à piéger le Congo parce que à chaque ma père spirituel, autokokito tobenga ba préfabriqué naie, oyo bazali mindele ya l'oposo moindo. Donc, ma père spirituel, on a besoin de servir Rome, donc remplacer kaka Mindele, donc ma père catholique, ya Mindele, donc ma sango ya ba Mindele, disko ba remplacer bango na batu mwindu, oyo batu ana bazo servir Mindele. Yango komona même na première république, deuxième république, catholique, mutazalaki, kosala elongo, pe catholique mutu abundisaka, to pa vandisaka. Kopusana to komi na periode ya musée babundisaki musée na ba katolika ngopekaka ndenge moko pe na 4e président lelo pe bazo kobakaka bazo bundisa 5e président ba katolika wana po bango lokwa ba serba ka Rome ba koki na bango ata mokolo moko te koluka bolamu ya Congo to pe ya bayindo parce que Mindele bayaka awa pona bolamu ya Mindele kasi ya bayindo te sika oyo. Nini ezali omoni tango biso na periodo euti koleka tozo limbolela batu ke sans fumu kimbangu Kongo kobonga te kipe kobonga te bitumba ezalaki makasi 4e président amatisi avion ya Kimpavita ba katoliko banturaki ye ba sali manso. Pour ne pas quitter ça, il y a qui pas. Oh non, il faut pas annoirer ta matin. Ma matisse à l'avion, il y a annoirer. Histoire ouana, pour ne pas faire ça. Donc, il y a un 4e président dans la forme. Pour na bango, il fallait Yezu. Oh non, moko, il y a un peu de Yezu. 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 Il y a Yezu. Boko mona makambo ko tambola te basuka te di lobalelo matondo po bato ajalelo za bato bauti ne telo ya bapaya nde bachaka bajalelo po bazoluka mbongo biso toza bato tozoya po to limbolela bato lobiko na bango yango na tozonga na boyindo na biso bosala ka constat tango nyonso bakosala losambo ya mboka na kombo ya Yesu soka basali losambo na ba religion étrangère te ya mortalité ko mata banditisme ko mata makambo mabe e ko mata makasi. Eh, mais ça, n'a pas de bossa l'année constant. Il le massou, capot de succès. Yangwana. Solito, zongi na boyindo, n'est-ce pas comme on a moutino, ça pourrait résonner na botata, mokela, et bien qu'on a consalé de konanga, ma bête, quoi, zalingaï. Yangwana, mikilino, c'est tambola na botata, mokeli na bango, batambola malamu, pe baluka bolamu ya bango, n'est-ce pas bolamu ya papaya. Donc, vous, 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 vous
botiki population tika la konyo koma wana na zali corner wana zali ya bosatana mena botata mokeli no koma na population na peuple sika moko po bino nyo se longo boluka bolamu na bino très bien le 4 eh ye a koti hein ya ko ko ta la place na bisote ko ya na kata religion étrangère osomona ya na religion mindele eh bango ndeze sengo mingi po na biso parce que biso tolo baso ki ba pesi mboka na Yesu e ko tika la botambo la te tu ko te nuto vivre ne frère pa ngote mato baza ki ko mona ngo me loko le koma ki tembe loko la makasi nde tata mokela lo ba ki bon ça va bino 4e président bokende pembe chiko tozwa mboka penza ba pesa na Yesu bombo totala eza nuka ka preve oyo bozomo ya ngwana bo moni siko 5e président ngwaye ake ko sa la relation nanu na Israël batu baganga ki eh baloba soki eh mutu ako bénir Israël eh ako zala boye ako mata ko bonga ko sala nyonso baganga ki batu ya réveil endormissement tellement ba chama kelele bele balobi ote mboke beba ki parce que za ba catholique mokolo ba kozwa président ya ba groupe na bango ba bokomona tata nenge mboke kobonga matondo ba pesi bango président petango ye président Chilombo abengi bango bato ba réveil ba sala ba prière boye biango bino banche botala mboke ezokende ezakaka preuve pona kolakisa ke sans fumuki mbango eloko moko ya malonga ekozala te tolo bakatango nyonso soki bapesi mboka na Yesu ekosimba te basuka te liloba lelo po bato ya jalelo eza bato bauti na telo ya bapaya nde batyaka bajalelo po bazoluka mbongo biso toza bato tozoya po tolimbolela bato lobiko na bango yango wana tozonga na boyindo na biso bosalaka constat ntango nyonso bakosala losambo ya mboka na kombo ya Yesu soka basali losambo na bareligion étrangère ya mortalité comme mata banditisme comme mata makambu mabe et comme mata makasi eh bosa nga bi bosa la ne constant il le masuka pote sukza yangwana soki to zongi na boyindo nde sika bokomona mutu no sa ko raisonner na botata mokela ebi ke na kosala ndeko nga mabete po azalingai yangwana mikili no se tambola na botata mokeli na bango batambola malamu pe baluka bolamu ya bango ni sika bolamu ba paye donc bokokite bobomba bozi bambongo na mabota boke ko bomba na bapoto na libanda botiki population tika la konyo koma wana na zali corner wana zali ya bosatana mena botata mokeli nyo koma na population na peuple sika moko po bino nyoso elongo boluka bolamu na bino très bien le 4 eh ye a koti hein ya ko ko ta la place na bisote ko ya na kata religion étrangère osomona ya no na religion mindele eh bango ndeze sengo mingi po na biso parce que biso tolo baso ki ba pesi mboka na Yesu e ko tika la botambo la te tu ko te nuto vivre ne frère pa ngote mato parce que mboko yo Yesu azwa yango depuis 1400 d'abord nanu 85 tango ba premier missionnaire ba yeme e bandi pendant bien na 1491 tango roi Nzinganku azwi baptême donc eteni ya boyindo koti na bowumbu ti les lots. Alors, nous avons dit que ceux qui ont pécié, merci à Zouan, nous avons dit que nous avons Yesu. Il faut que nous avons dit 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 que nous avons parce que nous avons dit que subordination avons dit que nous kondima na pesa que exemple moko. Na kombo ya Yesu président de la république akena kasai alobi boye toza na posa to sala hôpital basala ba forage metan o président ke ya ke kokuta na ba forage ango basalite na ba hôpital batongite mais batu wana bakolo babaza bakasaye po balobaka chiluba
mais ce que baza bakasaye pour ce baza lingi bakasaye à cause d'un souci kasaye bomba yami bale est-ce que baza li ba collaborateur et chef de l'État to anti chef de l'État pour ce baza lingi pourrier bako sa la manso pour chef de l'État makambunae azo lingai za la malamu peuple ndimaye mais depuis non ça la bino ba révélation ya ebele ezali que les monsieur kosa la pe bino passe omoni autour ya ba continuons à part mbuta lumumba na première république balongolaki babomaki na bamindele majorité kobana na première république na zobeta bien cité kobana première république tindenge toza lelo même musée soki bomoni babomaki bango parce que quelques-uns ya musée bazalaki na posa ya peuple mais na première république na deuxième république masolo ya peuple ezalati toye même na période ya quatrième président a nyokomaki makasi parce que autour na ye di solo même ya peuple ezalaki te komoni ndenge moko lelo li solo ya peuple ezali te tokati maloba te mfumu bayebi li solo ya peuple ezali te ngeta president akei kuna na kasai amoni ete makambo nyonso balobaki na eza ndenge esalami te kasi likambo nini ezangaka bango kokata maboko na bango po na koyeba na kokontinue na bato wana kaka bato oyo baza na intérêt ya peuple te bato oyo bopesi bazwi mbongo ya peuple mbongo ya kotonga hôpital ya badetourne mais loko nini esalaka ete soki tozoloba makambo neti ya 4ème président alobaki na moni ata 15 personnes te mais azalaki entouré na bato ebele mpe bato wana nde asukisaki na bango ti na suka ya bokonzi na ye lelo tozomona meme histoire ezalaka ya kose répéter tomoni lelo baoyo baza nzinga na 5ème président tozomona mingi baza na intérêt ya mboka te eza nini oyo aye abendi aye oyo aye abendi kasi eloko nini ezangaka bango ete bazala lokola neti ntango mosusu président Thomas Sankara azalaki amoni ete bato mabe kote na ye ayebi kolongola bango matondo motuna eza malamu omoni tolobaka ntango nyonso bobongola système baprésident nyonso bayaka mpasi bakutanaka nango ezali nini mpona oaccede nebonga moko songolo ifaut ozala nano na niveau d'étude maladi nde yango na parce que niveau d'étude étude nini mutu wana asala ekole wana ezali ekole ya propagande mpona komatisa mundele kokitisa mutu moyindo bekole wana ezali ekole oyo ezofasone bamindele ndombe botanga buku na biso tokomaki lettre na biso adresse aux étudiants nad nango donc tant que bakozwa ba soi-disant intellectuel wana na badiplome wana bakotondisa bango na baentourage na bango mboka ekobonga te topesa bino exemple kaka ya badepute badepute bazali badefenseur ya peuple bakosala mibeko mpona peuple na bamboka misusu oyo bandimeli bareligion na bango parce que religion eza spiritualité na bango ekoriente bango tozwa nanu neti basali bilanga mais nani akodefendre basali bilanga ezali basali bilanga nde bakokende na parlement mais biso mosali bilanga akokende kokota te parce que ayebi français te omoni est ce que mayele eza français mayele eza français te et puis plus grave parlement oyo elobelaka peuple bosali mibeko na français bokopie constitution française constitution allemande constitution belge constitution portugaise mais eza déjà bosi bokufi parce que bozwi kaka colonisation boadapte na lelo bokozala wana bafrançais kofongolaka badictionnaire koluka bagros mot est ce que population na bino aza moto ya minoko wana bagromo wana bafrançais wana et puis ntango bakendeke na palais de la nation kuna pardon na palais du peuple kuna nga nayebi te
ce qui bat wana ba député ba lobela quand même peuple ba député ba lobela ka peuple te kaka ba salaire na bango kaka ba bomo ina bango ba lobela ka peuple te ba 21 000 dollars fumu voilà mbisi esika bokomi wana to lingi to zonga moketo ko balisa na esika bokomi tolobaka to evite soko lelo bino bokolimbola autrement tolobaka tata mokeli to nzambe apesaka nyonso a pesi nzala to apesi apeti apesi bilei tata mokeli fungima mbasaki bilaka na katro ma president nde makambo yonso makozala malamu soko totiango lokola apeti ta mosu bilei kokai kozala babongisela ye entourage bato malaki yo mandinga na ye me ndenge nini fungima mbasali bilaka tata mokeli bati bilaka na katro ma president nde likambo oyo na oyo na oyo kokokisa mais on parle en athée, quand on est président, il y a un alikanisi, entourage, ma fouché. Et là, quand on est en train de se faire, on a mis en place l'Afrique et on a dit qu'on est en RDC. Tout raté, on a politiquement et qu'il m'a dit. On tourne à la bûche des amis. Tant qu'on a une prophétie, et ça, on a la devier, la prophétie est subie modification. Prophétie et à la gana modification t et à la candé n'a pas alternance mi bal donc le coloba ce qui bout aussi et ça le ce qui bout aussi t de se prolonge à ca donc et koya sima boibi que Marie baye bisakaye na ange aye bisi Marie que moi no yoko bota à cause de la mokonzi de koloya Israël et le kola koko na e David. Ange mtazo lo bangwe komami na Bible. Ange Marie a sepela. Alobi bako benga ye mama ya mokili mobimba. Siko mokolo Marie a monaki Yezu na kruwa. A komi ruati. Me ba latisye e kata ya nzube. Pona ko tchola ye. Kuron ya nzube. E koti ya nzube. Pona ko tchola ye. Malati siye lingwanda, so kitu kipeza laki. Marita wazo mwona seni mwana. Andimaka ke anji, ayebisaka ye solo, ubiya konoba anji akosa kaya. Te wana akomina badut. Akomina dut. Siko anji wana zaki anji ya satan to yanzambe. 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 Siko fote za laki na bana. Paske, ma prepara ki deja Jean-Baptiste. Kwa a prepare ko ya ya Yezu, orgei. Et là, Jean-Baptiste, parce que papa n'a eu Zacharie, Azala qui grand grand sacrificateur. Le lendo wana nandenge batubaya qui vous jouez la bataille, mais pas inaye. Et ça, les sikos qui a fauché Yezu. Donc, on a dit que Yezu, comme roi, Azala qui Jean-Baptiste. Parce que, Azala qui est un peu comme ça. Mais lelo e bonga ki nanu motangisi andi mama nempe bagalu ba prepare ki banani ba ko prepare nzela ya motangisi potang motangisi akokoma na tango na ye bandi mela ye me bato bazala ki prepare pona ko kola ki sa motangisi pa ya bato po sa la te politique na religion babalana bato wana de ba dikolo ya lolendo pe la classe batangaka ne ba bundisi siko motangisi omani alors nakata ko bundisa motangisi ne ke ko pesa mobulu oye sali lelo ke libala wana eko kakorate prophétie siko ya quatre prezé ko mobulu parce que batu oyo bakokaki ko ndimisa le quoi montagne c'est ça pour la qui s'abat tout et tout à la période à quelqu'un plus c'est le professeur pour moi qui m'a mais ma bonne si baillé dans le but et à sa rwandais et à sa vous dégagez et à sa pour battre que ce bambou me papa m'indéné à sa quatrième thé à sa quatrième thé mais les lois n'a évité ce qui va vous bien à présent chez l'homme bangon de quatrième cinquième président donc si vous m'en mettez ma mabène à l'écoune côté mémé bateau. Donc, quand on voit un quatrième président, parce que quatrième président a Koutaki et Bonga Yamine. Ne pas bien quatrième.
lokola kozala mutu mokolo moko alingaka tika pe bonga kaka nenga tikaki mokolo moko pe diwe kokai kozwaye ce qui wane leki wangaka yasima ngaka zalana cinquième mais ce qui makambeza na quatrième bosa na quatrième lokola balabaki troisième akongumela te mais to alaki na periode ya mobutu Mobutu a salaki o ni sa salaki. Mais la période de Mobutu est la pe avant de sa authenticité. Kaka bango Mobutu a sali retour à l'authenticité. Kaka ba universitaire wana. Batolovanium, chambrette ya Louvain. O noto ko sa la retour, te photo sa la recours. Moni? Donc ma kambou ya ko solo leze, beledo, ma kambou lobi ko ba yin, bezali ma kambou ya laboratoire mobile. Tala lo kwa nangonga oyo. Papa ou tiawati. Papa Utiawa, Aleki Akei. Sikoyo, analyse nini ezo salem. Etide nini ezo salem. Spirituellement, papa yeko salani. Touto libo la dernièrement. Que papa qui n'est mission, il n'est pas. Que papa, ayeko zamili mona bango. Mais ce qui va te passer, c'est que tu dis que pour nanini papa saleli messi n'endolo. Yango pe motuna tonunga ki toto na otomoni azumi kolo ebele avandiawa. A sali mes nandolo, pourquoi pas à Kopona? Ndolo. Aéroport à Ndolo. Ah! Au moins Ndolo, et t'es n'y en a pas au ben Ndolo. Ndolo et Zalini. Tant ou basala qui kobet à esclave. De basolo banabango Ndolo, Ndolo, de baso bet à Kende, Tokei, Tokei, Ndolo, Nicolas, Tokei. Au moins. Alors, avion ya yambo, ya bokondi ya bamindele, na roi Albert, et kite la ki, na aérodrome wana. Siko, tango komingo nga yako kende na bango, esengeli ayako yebi sape milimo na bango, ndenge esclavagisme ezala ki ko bengana, ko beta ba yindo, pona ko kota bango na bakasho, ndolo, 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 yebe faya kaka na ndolo wana, pwa yebi sa siko bamindele, batona yeke, ndolo. Il y a un salaire là qui met ce place. Ma candidat est sur le stade de martyrs. Ingeta, à quel stade de martyrs pour Asololana Bilenge? Bouta la chico Bilenge, le cas qui n'a stade de martyrs. Pour la cola qui s'abinote, tant ou pende à Mundé les amouboulou, Yambonan ou de Bosso podium et Panzanaki. Omoni, et Yami Balé. Ba sen oye leka ki na kati. Eglise katolike. Po ba jen o bazala ki ko ganga kuna. Po bazala ko lobe la president mabe. Baza ba jen katolike. Omoni? Alors, si ko ba jen katolike ba balou ke li president. Po na ko la ki sana mokili mobiba ke eglise katolike eza kaka ma balou kantam. Omoni? Donc, ko pe se confiance te a balou kakakaka. De le mboya mwana ya ki alibon. Bino moko botala sene nini koleka pona kula ke satango batwana bazana pression te bakeyi donc Congo ezotambola mabe selon étrangère ba religion étrangère système ya bapaya ndezo boma Congo oyo ezali gâchette ya Afrique donc soki ba politicien ba ko vande sika moko spiritualité africaine Angaye tala na pesa bino nano eloko moko eleka ki na periode ya president ya 4e president tant toke na ambassade ya Belgique toke ko solo na ba Belge toke si bango boye bino ba Belge fo boye ba bien ke bozali na base ya pasi na biso mais bino popo bika esengelika boya ko senga parler pa ba yindo alors il faut ba dirigeant africain na ba dirigeant européen ba bande sika mo madame mona tuliniso de quoi les canets de l'unité sur le monde. Sous l'arbitrage de la religion africaine, je continue à dire que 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 Oui, quand on a la réparation à préjudice causé ou pas causé du sauvage, le peut-être quand on a la contentieux, peut-être décider que vous respectez la date du 30 juin. Donc,
tosili sa makambo sous l'arbitrage ya religion africaine. Ponani amoni bat bakoloba yomfumu kus olinga kaka yo parce que nazali détenteur ya continuité ya œuvre mfumu kimbangu ya mbanza sanda na mayewana pona na banda musala oyo esa question te ote alinga komila na kendaka na mbanza ngongo juste sika basambisela ka mfumu kimbangu nde sika na yambela ka ngwende pona na kokoba musala ekoza l'intérêt na ngai te mais lokola mfumu kimbangu basala kana kati na biso pona kolimbolela bangambo na bangambo maye masengelami yango na tosenga ke bongo awa mosengo atambusaka conférence nationale oyo ezalaki pour la réconciliation nationale. Est-ce que bayindo ba se réconcilia ki ba congolais zairo alera ba se réconcilia ki te parce que ben jonction se wuta Rome mais oyoyo makanisi ko wuta e pa ya tata mokeli ya bayindo na nzela mfumu kimbangu poto pesa na ba politiciens poto pesa pe na ba occidentaux. Donc lingi koloba na lelo tozali na problème sérieux parce que classe intellectuelle aza ko déconsidérer baye batangite wana na système ndela yenango or mayele ya mutu evandeli na classe te me vandeli na doyine boyibike lelo nengwa balanga baza boza PDG ya oui. Bongo classe mute komi sibino wana to mayele na bino na le kabo na bino tata mokeli apesaki bino nde salaki ke bomoni kaka bobandaki na bino pe na bashene na batu bobandi koya eza na esika moko te batangisaka bino ke soko bandi na shene na batu apre oke kokela shene na yo te me na kati ya likabo tata mokeli apesaki makanisi ezosala ti suka nango bokomi na ebonga esika bozali or ntango bokomi wana batu bajaluze bino te me bayebanso bazosala epai na bino basala makasi chene mata po bango nyonso bamata réalité yango wana donc soki moninga mati bosala manso amata balelaki awa oh non changement ok changement ye cinquième président ye est-ce qu'aza na besoin bitumba to ya soutien ana posa soutien il faut ba soutenir ye or pona ba soutenir ye malamu il faut ba corriger berer oye utaki koleka na période ya 4e président. Vous n'avez pas de monde, vous avez dit que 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 vous avez pasteur que vous avez dit que vous tant que vous avez un rapport à mon tapé Sabino Moussala, vous expliquez à Randenge Nini pour les appels facteurs temps. Vous avez dit que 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 vous avez dit bokiti. Vous avez dit bokiti, mais l'Europe mi avez dit que vous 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 Monsala yango bino bo apuya ki biso biente yango na suka yango e changer bo bo ba ndenge ni na mota pesa bino Monsala apui 100% ah bon apui 100% na ndenge to koti na biso boye kato uto limo 5 ans mo bimba ya Yesu na Yesu awa bref malobi wane za ba benga kango kokinela komoni ezali bref ko biso nde ba tutolo ba ki kesoki ba pesi mboka na Yesu Eko bongati. Il le va suivre, pas de succès.
soki to zongi na boyindo ndesika bokomona mutu nosa ko raisonner na botata mokela ebiki na kosala ndeko nanga mabete po azalingai yangwana mikili nyose tambola na botata mokeli na bango batambola malamu pe baluka bolamu ya bango nesika bolamu bapaya donc bokoki te bobomba bozwi bambongo na mabota boke kobomba na bapoto na libanda botiki population tika la konyokoma wana ezali ya bosatana me na botata mokeli nyokoma na population na peuple sika moko po bino nyonso elongo boluka bolamu na bino ye akoti Il y a quoi contre la place qui m'a dit sauter. Il y a quoi ta religion étrangère. Au ce monde, il y a quoi ta religion mingélé. Et, bango, Mbézé, c'est un mingi pour la Bissot. Parce que Bissot, on a pas ceux qui m'appellent Simbo Kana Yezu. Et que tu as la botan bonaté. Tu vois que nous tous vivre des frères, par contre. Maintenant. Ma pasteur. Il y a une église na catholique, na groupe charismatique, qui est en réveil, qui est en protestant. Il y a une gangue mingi. Il y a une gangue qui est en train de se faire. Il y a une gangue qui réveil. Il y a une gangue. Guerre quotidienne, le 4e président, il y a une gangue qui est en train Batanzi la Congo pe batelemi ha ke azakwante azabuito azarwandete azakorote omuni mama kangu tozolala nzala nzaleza mundele parce que malade utaka depuis époque coloniale po biso to lobaki soki toko to sala toko lobela contentieux il faut to banda depuis mundela ya alors tam makelele kiki kasi mo esika bozolo wana ke Tokendo le bakanini. Bango nde ba décider si ko balobi bon. Tellement bazo tcha makele le makasi. Tika si ko to la kisana mokili ke ezali ya solo système. Pe pasi ezali na kombo ya Yesu. Tika si ko to tcha. Bokimu Yesu wana. Ezwa esika. Bino si ko yo. Lokwa bo si si na bino eteni ya politique. Boko ten eteni ya science. Pona ko la kisake. Ba scientifique na biso bazali pe na base ya régression parce que bazo sala makasite po ba sala la plus ba doyine bazo ke de plus na ba classe ba tanga siko biso to koti na période ya science siko mwente tozo ta la politique siko kuna ndenge bazo kende tozo ta la population ezalaki ko finga lobby tozo ta la na bango mo ba pasteur ba bale ko tia makelele lobby ba komi siko yo kolela Pe ba yibite eloko nini basa. Siko milefu ya bodimbisi. Na yoki badingi bakende ko organiser prière. Ndenge na yoki pona yibite. Ke badingi ba organiser prière na mboka pona guerre ya est. Mais bato ba président bakeyi na Addis Abeba. Basi bazwi mokano ke ti le 30 mars ba groupes arméniens se zakona ba rebelle ba bima biso kutu to lobby mais si ta ba kende ko sambela kona il faut ba revendiquer pe ba réclamer nini ba ko réclamer pe ko revendiquer bo kende ko décider que ba rebelle ba bima po ba kende wapi parce que so ba lobby baza ba rebelle elingi ko baza ba congolais alors ceux qui baza ba congolais elingi ko loba Ba senga bango, ba se rendre, ba mi pesa na mboka, ba zonga na kati ya mboka, soki baza ba soda, ba zongi na kati ya arme, soki ba kusala la demobilisation, ba sali demobilisation. Mais soki bolobi ke ba zonga esika ba kene obande la preparation ya rebellion, do ba zonga na ba pays voisin. Alors soki ezali nde wana, soki ezali kaka bobe ma bongo sima, boya bobande la lisusu. Parce que guerre ezali guerre ya ba minere. Guerre ezali ke ba pays voisin, faut ba profiter na ba minere ya Congo. Et parce que les minéraux wana ezali je stratégie technique qui moyibi ya impérialiste osomona donc bitumba ya est ezali pe ya tant que Europe eza ko existe kaka ndenge eza bongo tant que Europe akozala na même mise na Congo mais vous allez pas si Amérique Oti ki Amerika lelo tomoni pe ba chinois pe ba mwen pe ba pe si na kati. Europe na
États-Unis. D'ailleurs, États-Unis est koukoufa na Europe parce que batu bazon di matin mais na vous profiter na pesa bino bon na ba chinois ba mon peuple ba voyer la taga intérêt wana ti ya moto komaka buku ya risque de nouvelle colonisation mais ba chinois biso to ko loba boye na ba asiatique nous dans l'ensemble le quoi to zaka na kata prison ya ba européen to ko ndima nanu bango ba beta na Europe ngo to bima na boloko si on saute donc kende na nzela. Bao bazo bengama ba mindele na États-Unis. Baza bakolo États-Unis te baza bakolo Amérique te afe baza bakolo ya état wana basangisaki mais baza bakolo Amérique te. Baza ba européen. Oyo bakende ki ba boma ba Maya na ba Inca. Ba botola mabele ya bato. Baza ba ravisseur. Ba botoli mabele ya bato. Milimo ya ba Inca, milimo ya ba Maya. Au Batikala, le moins minorité mouké, elle est là. La raison où est salé que Bamba qui ne gouverne à Kuna. Bissot Bayin de Petosaka, Capello, Kola Bamba Mindele, Bami, Grand Kaka, Bissot Peto Kendaka. Mais Bissot Bakumba, Bissot, n'a compte à Boumbo. Si Kotang Makambozo Silla, Bissot Bayin de Sengeli Tozong de Panamis. Bango Peba Mindele, il faut Bazong et Pain à Bangon Europe. Mais n'a pas ma paix au Baouti Bossala. Ba mindele ya Amérique bazonga mais faut États-Unis beta mapena na ko beta maya somo oye ko sala ke minorité wana batika la ko na musali sous Amérique na bango eko salema tolala tabambula boni lokola bakenda ka ko kenda ba ko bima ndenge moko na Afrique ba yaka ko ya ba ko bima. Et plus grave, Europe on a besoin de monde. Mais le monde artificiel est causé des facettes. Tola la kaka tola mouka. Nazoba binoka tola la tola mouka. Oui, mais tant que je suis en 2017, tant que je suis beaucoup, bon, tu réédites qui peut être tout remis. En 2010, risque d'une nouvelle colonisation asiatique. Tu as distrait avec le pouvoir dirigeant depuis 90. On a perdu la perestroïka, la chute de la mire de Berlin. Na démembrement ya IRSS et ça là qui déjà mutation ya kolongola pouvoir na ngambu ya Europe ko kende na Asie omoni lokola mutu mwindu bachela eba miziki bachela ko yemba bachela ko bina bachela eba église asana tant ko landela mayewana te nde sala kabiso pasi oye ko kaki ke ba politicien ba scientifique biso to vanda biso baso to tala to uti wapi to komi wapi poto kende wapi nde ko lingisa to comprendre nzoka mokile si komi boy alors to se préparer parce que mokile ya Europe na ya Asie eko betana ya somo somo to kende na suka pendango ba ifo to to sa kasi na maima somo lobaki ya wapona makambo eza kulipana mboka échec sur échec. Bino baye bozwa manda ya komona pe kopesa lokwa koza ba sentinel pe kotetambela eloko nini o bokoki koloba na bango bakonzi banda na papa mokonzi ya ekolo na badepute bato nyonso baza kokamba mboka boza koloba tozonga ba scientifique na bapoliticien tovanda esika mo to refléchir toutia tozokende wapi na mekanisme nini lelo mpona Congo eyeba esuki na kodevelope echoue ilfaut baprocede ndenge nini matondo nakobanza relecture ya histoire esengaka bato fo bavanda esika moko kinzonzi tozonga nanu na raté ya 90 ya conférence nationale parce que conférence nationale esalaki raté lelo ezosenga bato nyonso bavanda mais tango bato bakovanda bazwa nanu niveau d'étude bavandisa na se
bavandi sa niveau de tide na si total a sikoyo nenge to botameli na eteni ya mabele o ba belge bazwaka na conférence de Berlin o ba bengi Congo to vanda siko total a Congo oyoyo e wuta wapi e komi wapi toute tendance confonde même ceux qui osa prêtre okochana no ki prêtre pembeni osa docteur A ochena no ngo pembeni ochena no to che ba ministre banani batunyo to che ba titre siko to traiter makambuna ya mbona na ki congolais pina ki boyindo komoni total atte nani azali président pour ceux qui te bandeau tenenge nini yes ya sali 5 abongo total t nangongo bango ne mutu basali président de la république bango période wane sala ki mobutu mobutu muze kasavubu kabila kabange lelo président chilombo bazawana tu vanda totala esika to wuti to komi poto kende epai tozo kende mokilezo kende wapi mokilezo longwa na maboko ya mindele ezo kende na maboko ya basiatique epai na biso bayindo ezali mbota ma renaissance africaine soki to comprendre la renaissance africaine c'est que il faut ce que to sala ba école à l'africaine tout ça la politique à l'africaine constitution à l'africaine tout ça la science à l'africaine tout ça la vie à l'africaine tomilula et toi yebake na katia ndeko na yo ndambo moko ya yo ezalaka epai na ye elingi kolobani tata na biso na mama na biso baboti biso 10 nani azui ndambu ya elongite tololengete ya baboti na biso biso no stozu yango seke seke biso no stozu yango tozu pe ndambu bisaleli baboti na biso nde se reproduire na kati na biso alo seke za bongo seke esika oyo ngana sukaka nde ezalaka epai ya ndeko na nga yango tokomona sikoyo na kati ya libota bamosusu bakobotama okuna aza na don ya kimunganga okuna kozala avocat okuna magistrat okuna shofer okuna mekanisi bongo bato nyonso bazwi batobolimbisi kaka lisika botelemi shofer tokomi mpenza kobenda suka ya manaka tosala constitution na biso tobwaka bagage intellectuel homme politique au centre sikawa debite na koloba libabe na koloba malchance toali nango homme politique yango alingi kutu kotala te badiskouro eza koya na ngambo wana bazwi chance moko oyo 4 azwaki te bino bozalaki koloba ntango nyonso mpe bolobaka bokasi ya badirige ezalaka peuple bouti kolobela guerre ya est awa peuple atelema alobi monisco ekenda monisco atira na bapaisible citoyen mais bayala protéger na homme politique le garant de la nation oyo azalaki sensé ya kobatama na nsima ya bana na ye batindika monisco akenda po commanditaire ya etumba wana ezalaka monisco eyebani mais tomona wa président akenda na ngambo ya monisco atika peuple na ye na yunga na ndenge wana tobandi kobenda suka ya manaka omoni tolobaka na bino boye ata tata oyo aboti bino soki voisin azomenase tata na bino na lopango to baye komenase bino tata na bino akozala kaka na bokasi soki bino bana boapuyeye mais soki bino bana bobalukeli tata na bino akobunda ndenge nini na este bapuyaka ye est mais Kongo nyonso etikalaki miziki ezobeta na Kinshasa bato bazobina bazoorganize baconcert babiloko nyonso entretemps
bah oh les lopes basan elle est opposition basan ko finga basan ko yina bitumba mo isaya yemoko bah monisqua monsieur balbi monisqua kende bah monsieur monisqua zala bah commissionnaire basan zana kati oui que c'est vrai le président de la république a mis ma charge mais bah conseiller ou na basala couture ya chef de l'état bah collaborateur ya bah chef de l'état de basala kana base ya makambo ebele. Comment dire? Évitant Mobutu, président Mobutu à l'Obaka, le président fondateur n'est pas un magicien. Seul, il ne peut rien. Mais avec l'appui de tout son peuple, il peut tout. Vous êtes sur le loco, parce que comme il y a une difficulté à comment dire. Mais bien, vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que il faut changement de mentalité. Parce que Nesiko Zali, il faut milobela kangai. Nazo sala nini po na mboka nanga. Nazo sala nini po mokonde mboka kota na bitumba pe alonga. Na pesi exemple monsieur so. Tozonga sina. Quatrième président. Azaki na bitumba na babelge. Akangi maison Schengen. Wana bitumba na européen. Mais ce qui n'est pas bien ok. D'abord to bandi kaka. Na batu za bandi la kumu to chabonga batu wazolo bela kuma mfumu kimba tanto bengi bandeko banso to kende na ambasade ya Belgique to kende ko menase ba Belgique batu boni baya baya te combien de politiciens ba se mobilisaka po baya ba koya te po na nini ba si na bango na bana bazana poto bango moko ba pesa bana na bango na basi en otage. Et pas mindele, boko to yoko bunda neni. Parce que bundi kaka, na biloko, na mbongo, na basi, na bana, bakangi bango kuna. Oso mona, politique mundela sala. Donc, eza pasi po na babunda. Omoni, logique. Matondo mingi likambo oyo bozomona ya bateke na bawumbu ebandi lelo te eza makambo ya kala mindele nde baza nsima makambo awa balobi tokutei kozala na makambo ya bakamwe na sankuti baluba na baluluwa babunda bayaka na basuku bazaka kekolo moko me babunda bandibu bandibu ya masielele na bandibu ya manzangungu babunda opposition ya babikolo bawumbu na bateke bakowela mabele na ndenge nini po bango mibale na bawumbu na bateke mutu azali na mabele na eteni wana azate po nani mouumbu elinkoloba esclave mouteke pe linkoloba kaka esclave siko ba esclave oyo mibale nana kozala kolo mabele lobi nilef bateke dambo bautaka Brazzaville baumbu msusu bautaka ndambu na Congo Central pe e basusu bazalaki na tango baza kokende koteka ba esclave tango abolition et salemi ya deportation ya esclave ndi batika la katika la kawana
siko na ndenge ya kotika la wana nani kolo mabele nani kolo mabele te mena lelo siko ba bimisi eloko wana poko boma na ezala enakati ya koboma na epesa ba difficulté na ba politicien siko ba politicien par manque ya spiritualité bazo yeba te bako bandela wapi nzoka likambo eza simple eloko ba osala ya kobenga mutu na ngambo ya bateke na mutu na ngambo ya baumbo mitu wana kaka soki baye ba explique bango histoire na bango ndenge nini bavandela kina mabele wana alors bazali obligé ya kokohabiter ya kovande sika moko basangana parce que bango mibale bazokumba kaka bakombo kaka moko mena minoko kokesana bateke bateka bango baumbo baumbo la bango moni do muumbo da kikongo kiteke na lingala mingi uti mboshi na ngambo mfwa muteke bateka ye muumbo baumbo la o bazo tiana français o teke umbo te muumbo ze esclave o mwe bazonga na bamfununga donc soki ka babengi si mitu wana isa sele po ba commanditaire ba bazo ndima ke atobunda tobunda isa banani mitu Meba oba bomba mina sima. Nesika di kambo zale. Po eglise katolika kende ki kuna ba kende ko sala mes. Me kangi makambo anate. Seke mes yone kende ko tinde kabana. Mouni yon siko. Donc li kambo zana wo simple. Parce que sote lobi kaka. Bitumba esila. Me foko atake cause. Soki bo atake cause. Efe silinga lat. Moi, qui casse, tu bende benza souk. Matondo mingi, fumo, kusto, nako, pesa, biso, lisusu, mbonga, nabino, po, nako, yeba, kosolo, la lisusu, lelope, to fungo, bo fungo, li biso, en tout cas, ya ebele, lisusu, koleka, to pesa, bino, matondo mingi. Matondo, na bande konyoso, bozwi, bolandi, biso, na bokebi, to lobi na bino bo continuer kolanda émission yo na télévision vraiment pe na MB télévision to kutana na bino mikolo mizali koya na lolenge mokeli akubongisa pe na lolenge lisusu to kukutana lisusu na fumo pona koyeba lisusu kom iko kundola lisusu lingale za pasi to kutana bino mikolo mizali koya botika maram na banda ko bino matondo. Matondo.